Bando sala oyebi bien ke bokozala abe na Cayenne donc yo oza nani Cayen Cayen kote mais Cayenne abe abene na Cayenne donc na feminin donc yo Cynthia Kapash sikoyo yo moto oza Cayenne ya mwasi hein? Nazoloba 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 na yo Cynthia Kapash ozoka bien sikoyo okende zala na bolingo ya Carine Mokonzi eh okoloka te oyo koloka koloka meme na Grace Temo bisika azalaki andimi yo ata moke te Cynthia Kapash fo oyebaka mambo koloba ko yo oza na bolingo koleka bana membre koleka ba mama autorite ba lili complice ba olga kabelo epai ya karine mokonzi. Cynthia kapash yango yo omelaka ti ou bien cafe? Ozo loba ke batu oyo bazalaka na carine mokonzi lelo oyo balingaka ye te yo nde mutu olingaki carine mokonzi koleka Cynthia kapash likambo nini oyo confinement to eloko nini maman na nga Cynthia kapash ah yango eloko ya koloba ezalaki te to ndenge nini yango sujet ezalaki te to ndenge nini Po otikali yo moko lisusu to ndenge nini? Davance kutu kozala na basi okokaka te Cynthia kapash okende loba yo ozalaki na bolingo koleka bato oyo baza na poto epai ya Carine mokonzi nzambe na nga Cynthia kapash ayaya omelaka cafe to ti en tout cas en tout cas En tout cas mbote ba papa ba maman ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko Cynthia Kapash ayambi Grace Temo to Grace Temo ayambi Cynthia Kapash. Alors baza kosala emission na kati ya salle ya studio oyo bisika Cynthia Kapash aluaka. Cynthia Kapash alobi ke Biso ndenge toza boye tolingaki ye koleka mais ye alandeli batu mususu wana. Cynthia Kapash oyebi bien nasala ba emission dejà si na loba yo dejà okokaka dejà kozala pene pene ya mwana mwasi te surtout soki aza kitoko est ce que Cynthia Kapash toloba nanu yo oza na camarade ya mwasi Yo okoki kozala na camarade ya mwasi te, okoki kozala na sœur na yo ya mokolo ya camarade te mais ya confiance ou bien heure moko bomonanaka. Cynthia Kapash, nalobaki na yo mbala ebele na site no ndenge osalaka wana, banda obanda net okokaka fille moko te. Motie tembe oke zuela nga bango 7 olobi tour oyo nako prouver papa robot ke makambo alobaka ya ba tintin mais lelo oyo otikali yo moko okomi susu kokosela bango makambo bayawa balingi mbala moko soki bamoni Cynthia Kapash na sapatu bango pe bakoma na sapatu mais Cynthia Kapash yo moko olobaki bisika ozuilaki bango Ozuelaki mosusu wana atekaka na ye asalaka musala na ye dejà bisika atekaka atekaka soki masanga soki eloko nini azali mutu asalaka bisika asalaka azalaki ko se retrouver mua muke kotekama pe azalaki kotekama na mua kitoko na ndenge propre mais yo obendi ye na oyo ya yo okotisi bango matoyi na ndenge na yo baye bamoni eloko te yango bakeyi baza na tina ba envier yo te Cynthia Kapash yo makambo ya lokuta ebele boye olobaka ndenge nini? Totala penza hein, Rossy Gucci ndenge ayaki mpa na yo. Tala nanu taille ya Rossy Gucci. Tala nanu mipende acoustique acoustique oyo elangwisa mbuta likazu. Oyo etindaki mbuta likasu a voter mutu mosusu abosana Carine Mokonzi mpo kaka amonaki ba cuisse wana. Sikoyo fille wana aya modèle ya bongo na site na yo. Aya na beaute na ye, aya na bilamba na ye, aya na elobeli na ye. Alors yo sikoyo olingi aya abandela vie à zero, azelaka malembe malembe Cynthia Kapash. Tika lokuta wana. D'avance tika kokosa, yo olukaka toujours raison. Cynthia Kapash olukaka raison. Lelo okomi kobimisa ke yo ozalaki na bolingo ya Carine Mokonzi. Nzambe na nga. Ah! Cynthia Kapash. Inutile nayebi naloba makambo mosusu oyo tozala koloba na prive. Oyo kaka si naloba mwa ndambo wana ekoki mpo sikoyo nalobaka makambo oyo te. D'avance nalobaka kutu makambo oyo te, nasololaka na bato na prive. Naloba kaka ya yo ndambo mpe kaka nyonso nabomba. Soki nalobaki yango oyebi mpe ntina mpo escrokaki. Alors Cynthia Kapash yo ndenge oza wana okende comparer yo na ba chinois, okende comparer yo na bana membre, okende comparer yo na ba mama autorite, okende ko comparer yo na ba Lili complice. Yoka nano ba kombo ya bato yango. Okende comparer yo na bato bazalaka pembeni na ye. Olga Kabelo, Kabelo, Olga mokonzi ya Kabelo. Yoka nano bakombo, okende comparer yo na bango. Yo meme oyeba ye banda kala, meme ozala camarade ya yaya ya Carine Mokonzi. Mais yo elakisaka dejà olingaka kaka Carine Mokonzi te mais olingaka dejà bana basi te. Bana basi oko supporter bango jamais. Meme oza wana na Grace Temo oza kaka na keba keba. Keba keba te po Grace Temo akosala eloko to akobeta eloko non jamais. Keba keba tango mosusu ozokanisa bo kobeta eloko akokobeta mosinzo mosinzo wana ngai nabosana eloko yo olotaka yango wana Mwana mwasi tout ayaka pembeni no ozomona dejà akobeta yo mosinzo. Soki akobeta yo mosinzo te akolatisa yo masque ya vieillesse. Mais mwasi moko te bayaka pembeni no baza na kisi balatisa yo masque ya vieillesse. Hein? Oh, mais ndenge nini? Est-ce que tosala boye? Soki tokei na groupe ya theatre tozui 2 minutes, 2 minutes atelami tozui Hans Luzolo, tozui eh, tozui Mike la Duchesse, tozui Jose de Londres, totie bango wana. Sikoyo kipekapeka ndeko na biso asalaka susu theatre kuna, abengisi bango alobi tokende bisika moko kuna basi baza ebele. Mais resultat eyebani. Resultat eyebani. Moto akolatisa kipekapeka masque ya vieillesse aza te. Ozo comprendre? Etanke ndeko na biso kipekapeka asalaka theatre aza boga. Mais yo sikoyo Cynthia Kapash na bana basi bato oyo ozwaka na basite no banda kaka banda ebandeli site ozwa kalikile ba fille oyo ozwa banda ebandeli opusa pene na yo Ti na mokolo ya lelo, mwasi nini yo oyo soki bokende bisika bongo, yo ozwa mobali liboso ke ye? Yango wana oyina basi. Eza clair okokaka no kozala na basi te. Tika kokosela bango makambo. Pe tika koloba ke yo olingaki Carine Mokonzi koleka bato baza na poto. Ah, ata leki na yo ya mwasi akosepela te. D'avance tolobela kutu leki no ya mwasi. Olobaka obombaka leki no ya mwasi, olingaka te amonana, olingaka te ayeba. Non, namoni meme leki no ya mwasi olingaka kaka azala na se, abengaka yo yaya na ndenge aza yaya na ndenge oza yaya na ye, abengaka yo pe yaya, ozala toujours na mbongo koleka ye, oyebana koleka ye. Pamba te ndeko no obombake te ye moto abundelako kuna na groupe ya whatsapp obosani groupe ya whatsapp oyo okotisanga na kala ya liboso ekufi okosala mosusu bisika nakutana na, Na na nasukisi wana te me nazo continuer bisika nakutana na moto nakutana hein? Bien sûr makambo ekende kaka ndenge ekenda bon kote kuna osala malamu me nani abanda kodirige site wana leki na yo ya mwasi eske foto ya leki na ya mwasi bato nyonso bazala na whatsapp wana bayebi ye te bayebi ye ye moto asalelako mambo ebele kuna aza kosalela yo me obombaka ye leki no obombaka ye teke mpo olingi te akota soki nini no yo okokaka mwana mwasi moko te bozala naye na ba image meme leki na yo okokaka te yango otiaka ye na se mpo leki na yo ya mwasi kaka oyo olakisaka wana oyo tozalaki ne na groupe ya whatsapp soki otie ye na site no bando osala oyebi bien ke bokozala abe na cayenne donc yo okozala nani kaye akaye kote me cayenne abe abene na cayenne donc na femine donc yo Cynthia Kapash sikoyo yo moto oza cayenne ya mwasi hein? nazoloba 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 na yo Cynthia Kapash ozoka bien sikoyo okende ezala na bolingo ya Carine Mokonzi eh okoloka te oyo koloka koloka meme na grace te mobisika azalaki andimi yo ata moke te Cynthia Kapash fo yebaka mambo koloba ko yo oza na bolingo koleka bana membre koleka ba mama autorité ba Lili complice ba Olga Kabelo epai ya Karine Mokonzi eh Cynthia Kapash nzambe na nga ah te tika tika continue kozala confine yo oza kaka mwasi ya confinement yo ata confinement esili oza kaka ya confinement na libanda kutu bato bamona na mobali mosusu te e mobali kutu nabosani kutu mobali akolinga te bamona yo na ye libanda yo oza kaka ya confinement soki mobali abimi atie masque yo mpe masque 10 mètre ou bien 1000 mètre yango wana nde obenganaka baninga basi wana bakosalaka mpa na yo yo okokoka kotya mwasi moko te na site na yo pendant 6 mois voire même 3 mois te 6 mois mpo sino toya kotya ya 3 mois asalaka eloko te otye ye kaka wana 6 mois okokoka te bien sûr bawana kutu 3 mois osala na bango te mais 6 mois okokoka te parce que obangaka bana basi mabe ya kosakana te Cynthia Kapash mwasi ya confinement ciao Bonjour, bonjour, Maman Olga Kabelo. Vraiment, thank you very much. Nzambe apambola yo. No nyonso ozosala vraiment oza moto malamu. Moto osa apesi yo mbongo, garde no pa confiance. Ti eloko ekokoma nango mpe kaka. Vraiment félicitations. Tala banda Belgique eti awa na Australie osungi nga vraiment eh tokos mpo naza na suki mbe na meki moyen nameka te suki eza na mutu soki nafungoli suki mama e eh, bitekuteku e eh, hey, bitekuteku nde makambo hey, Olga Kabelo oye batika yo Yo kaka mosusu aza te original eza kaka yo moko na kati ya Belgique tala ti Australia awa na Queensland Townsville. Eh ndeko mwasi Nzambe apambola yo yango wana obandelaka biso mateya ba adoration eh oza moto ya Nzambe il faut il faut nalukela yo ba custom Tokos. Bitekuteku ee nde makambo etala. Merci vraiment, merci maman Olga. Yo nde nani yango? Bitekuteku nde makambo. Eh, yaki yango oyo maman Olga. Vraiment félicitations eh. Ouloulou. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.